Bonjour à tout le monde. Zangai, Ndekonabino Gilmas, Maître Jora et Nenge Zalaka. Ba salam na bino tout au boza kotala ngana ngongoyo. Ozala na Congo, ozala na Belgique, ozala na France, Italie, bino tout na Irlande. Ba Allemagne na na pesi bino mbote. Avec mère Nangai Marie, ode game na niveau à Suisse-Land na pesi ope ba salam esika ozali. Bino ban Afrique mobimba Congo, Angola, Côte d'Ivoire, Cameroun, Afrique du Sud na pesi bino ba salam ya tro. Bana Chine, Asie mobimba, bana Nouvelle-Zélande, bana Australie, bana États-Unis grand monde na bosa ni bino te. Lelo na niveau na ngongo pe bana Canada, Colombie-Britannique et tiba Toronto, Montréal, Ottawa, Winnipeg, Alberta bino tout en tout cas na pesi bino mbote ya grosso modo bana États-Unis. Bana Texas bino tu mbo nini chaîne ya chronique du Net TV ezaya bino soki na bo s'abonner te en tout cas massivement bo s'abonner bo partager ba vidéo so bo sepeli nango bo liker vidéo et puis commentaire soki za en tout cas bo bosana ko ibwa kelanga ko nini commentaire te parce que natanga ka ba commenter pe na zwa kata ya ko répondre mutu nyoso oyo aza ko tielanga commentaire. Makambu oto oti koyoka na munoko propre ya inosbi. Munoko na eka kaneto oti koyoka makambu oyo. Biso batu tokoma bakomplekse. Tokoma bakomplekse ya France. Peyi mobimba lokola Congo. Toza la ba dependa na France. Kaka pona miziki. Temperature ya miziki na biso tokomi ko peze yango na niveau ya France kaka. E bongo batu ya Allemagne. Batu ya Angleterre na Belgique bana Congo bango moko na Congo musique pour mutoazo a trophée est-ce qu'il faut mutoazo la kaka na reconnu na France France nde ko pesa bino reconnaissance na musique na bino yango Congo na biso zo kene na nzela mabe parce que likambu nyoso il faut ba pays étranger nde ba pesa validation soki bango ba valider musique ya mutu ba pesa o trophée nde okomi danger. Ba musicien ebele oyo baza na Afrique oyo na Asie na Allemagne Europe mobimbaka na lobati na Amerika toyo bango nyoso ba pays wana nyoso baza ko dépendre na na nini na France ite pona kozala reconnu mondialement mais biso ba congolais makambu nyoso est-ce que aza certifié na soki na SNAP SNAP eza pona ba français na bato baza kuteka musique na France. Eza na batu oyo baza kuteka miziki na bango na Angleterre. Eza na ba oyo baza kuteka miziki na bango na nini na États-Unis. Sika biso ba Congolais to chie on dirait c'est comme si soki France était soki Snap était donc miziki na biso eza na valeur était. Wana nde buzo ba batu lokola ba mutalika su ba memeli biso na miziki na biso. Ba vesa bango kaka soki ba fali aza certifié soki mutaza certifié na France. Et comme une véritable certification à musique. Musique est zaka limité na France été. Ba musique et ba trophée oyo ba kofiolo mide azua disque d'or. Ce qui est zaki certifié té na France, cela veut dire que za trophée té. Certification ni kolobanini. Ngai pe soit biso na Congo tokoki ko créer syndicat parce que syndicat zelo to na Congo to za na syndicat ya ba senya syndicat ya ba directeur syndicat ya ba tu ya nini syndicat ya ba tu ya SNL syndicat za groupe kaka ya ba tu ba sali likambu na bango ba banda ko sala makambu na Congo to za la kisoki na ngomo Afrika baza ipe ko certifier ba tu ko pesa ba tu ba trophée lelo e komi soki mtu ateki makambu na France nde akomi danger mais on est où là congolais to za kozonga sima. Bato ebele baza ko évoluer c'est sauf le Congo et le personnel congolais bango baza ko comprendre makambute sika ba Drake oyo Drake atek azwa disque d'or na France été mais azwa ka ba disque ya platine ba disque ya diamant na niveau ya Canada na niveau ya États-Unis ah ye musique na bango za musique té ba chinois baza na ba musicien oyo baza ko zwa ba disque ya platine bazo zwa ngona France été. Si kaya bango eza kontete, po na Congo il faut kaka mutu aza la certifié na SNAP po ba ndima ki aza musicien. Eza na bawo baza koteka musique na bango na ba Tunisie. Bawo baza koteka musique na ba Algérie. Kuna ba ezo dépend na organisation ya pays. Soki pays na bango eza organisé bako ki ko discerner batu ba trophée. Côte d'Ivoire na 2019, inosubia zaki meilleur chasseur de l'année. Yo pays.
azwaki des trophées na ye. Est-ce que ya yende eza reconnite parce que eza na France? Est-ce que faut mutu penda azala kaka nini azala kaka connecté azala kaka nini esclave ya France pour France andi mamutu il faut donc so, pour mutu ayeba ne faut ka France ba il faut France nde anini a certifier li kambo ya mutu nzembu ya yope inosbiye moko otikoloba nzembu ya yope biso pe kutu toko certifier ngo nzembu wana ekena monde entier e beta monde mobimba France soki ba certifier ngo te ya monde ko sala nzembu wana ezala nzembu ya pamba pamba nzembu wana itekami tamuso etenga itekami na France te metekami na Belgique tamuso itekami na Belgique te itekami na Allemagne tamuso itekami na Allemagne te itekami na Chine soit na Australie na Congo soit na Canada mais biso ba congolais tellement que ba futilité ndeza ko ekomi eza ko leka manini ba makambu ya important tokomi ko tia futilité liboso yango tozako sambrier pamba certification eza eloko muke oza obligé ko za la certifier te na France kaka po balo ba ke musique na eza bien makambo naza ko loba chaque jour makambo yo soki bofungoli misute botala makambo na dimension mususu bozotika la kaka ba bou na boumbu ya ba français pourquoi na eloko muke boye il faut botika la kaka sima un pays moko kuteza musika na bino na France kuna bokomi bino nyoso autour ya syndicat eza kutu pays te syndicat boza kolobela kaka syndicat ya batu congolais boyebi konini komatisa batu valeur ko pesa batu pression ko pesa batu penda nini konini ko kofula batu penda na likambo ya pampamba lelo ba snipe yango tango supe yebana ki makasi te telema congolais a rikile soki ayoki kombo ya snipe eza kosone bie amoni yango ondire loko moko ya grave loko moko boye donc ya comme ko dramatiser makambo sa ko yeba kutu valeri eloko snipe eza loko moko kaka ya muke eza kaka syndicat ya batu biso toyokane na biso tosali eloko na biso to contrôler vente kaka soki mutu ateki 50,000 copies to certifier disque d'or c'est tout simple yango il faut qu'on sala pena publicité soki pendant un an bozako sala publicité likambo oyo eza pena na tina te ba musicien neti ba diamond ya Tanzanie bateka bazwa ba trophée belé est-ce que disque d'or eza na valeur ya makambo na bango bateka trop koleka wana botala ba palmarès ya makambo bateka makambo ebelé inosbi yope wana ateka yango makasi est-ce qu'il faut la certification ya nani ya batu wana mais a certification Côte d'Ivoire ezali et certifia que ye aza meilleur nzembo na ezala ki meilleur pe meilleure collaboration sikabino bozo ki bozo mema makambu na bino wapi kutu ba Afrika oyo eza pe eza tobenga kango ya ba Nigeria mais eza pe syndicat ya ba mibatu moko bo basali makambu na bango pona ko valoriser ba musicien na bango yango sika ba sala ngo pe ba sala extension poba même bako ça peut ba Afrika mobima na kati mais zalaki nanu ya ba Ivoire bango moko wana pe eza syndicat BT award wana pe eza syndicat parce que n'États-Unis eza na ba Grammy award eza ebele eza ya ba rock eza ya ba hip hop ba Grammy award ya banani makambo ebele ya ba country music eza kaka BT te mama kambo eza ebele sika biso ba congolais soki toyoki likambo esone bien kaka na litoyi ekomi danger tokomi kobosa na kutu na ba vrai valeur tokomi na tozokota na ba futilité kaka pona konini parce que likambo epesi bien pe soki eza lisusu likambo kaka o etali fali ya nde bokomona pena ke mutu na mutu aza kosala moya nyonso alobela kaka likambo po azwa gaz en même temps makambo ango eza penda na tina te eza kosone penda na niveau ya kibase se makasi disque d'or eza kaka nini reconnaissance ya komutu ateki 50,000 nini CD na niveau ya France sika ba Kofi oyo bateka ba CD oyo bateka ba CD kutu oyo ezalaki impossible ko contrôler parce que na tawana ezalaki na systeme mususu bawera bateka na bakibwisa pimpa na basolola bie bateka pena ba musique bateka ba CD ya bango soki le soki basalaka ba control nde bazwa ba disque ya platine mais
Kaka eloko ya muke o sika lelo bazwi système na ko contrôler musique. Ndeko na biso fali depuis 4 azoko kisa 50 000 CDT. Et puis bozako lobela likambwana e faike za la likambu ya Sony makasi. Sony. Parce que na état o bozako tiae faso bozako lobela ye na makambu bozako lakisa makambu zako komona na penda sika polele ezako lakisa ke bino bawaro na bosomba ka musique te. Bino bawaro boza batu ya bilobela, ezaka ka bawaro te. Po nanga eza ba fane nyoso oye baza ko supporte ba musicien. Baza na mbongo te, eza ba fane ya bilobela. Baza kapable te. Boye bisangano, te tika makamwana. Makamwana bo tika ango paske, boko kate, boko kapenga iti na makamwana. Eloko na kunaza kwe bisabino, inosbi, makamwaza ko sala, aza ko travaye dire. Inosbi azako mema musique na biso na niveau moko likolo. Inosbi azako travailler penza musique na c'est un homme qui travaille et azako travailler a solo. Azana makambu nini ya ba polémique ya pamba te, azana makambu ya bisala salate, azako travailler. Pe ba qualité ya musala na ye ezako mona na keza ba qualité moko exceptionnel, ba qualité moko ya bien makasi. Qualité à haute définition. Moutou baza ko benga penza 4K nde ye parce que image na ye eza 4K. Comparé ba image à ba misusu baza ko bimisa. Ba kombo kaka na ba kombo me musala eza penza te. Pona ngai eza poe de vie nanga makambo ya ko snap wana ba diske eza makambo moko doke revoli se di revoli bo se mise na makambo eza très important. Makambo très important il faut ko ko sala marketing na promotion ba artiste yo boza ko sepela na bango tout donc tout bar c'est ça botika makambo bilobela wana eza toujours nga Gilmas mutuna bino o toujours dans le bon bo s'abonner bo partager bo liker vidéo.